Mbote bande konya surtout partout ici que jamais bino ngai wabino Marie la moi animatrice na mino na Canada Montréal. Le lot le 6 juillet 2021. Ba sponsor na ngai 6 Antonio Mbongo na Genève, Florence Bandou moi si ya papa Ado Pandu Hercule Banvoa tout na Londres. Président Lito de Castro Kanangola. Émission Madjabou Gospel, Madjabou Talent. Meilleure émission na RDC, RDC pour tout karaté. Meilleure émission en Afrique Mobimba, Madjabou Gospel, Madjabou Talent. Maman Amida Chati, moi si Abatouya président. Nza maman Amida Chati ba go bisou. Nzamba faire go la komi kokwe. Nzamba poni yo. Nanzo tope na motema na yo mobimba na longola chapeau. Nzamba poni la liska bardo mbote. Toi papa na faire. Nzamba po faire komi kokwe. Faire gola komi kokwe, faire azui koko. Nzamba poni yo, osalela ye. Nanzo tope na motema na yo mobimba. Nzamba poni yo. Faire gola azui koko na Turquie. Mema mwana na France. Mwana kota France na koko e. Faire gola komi koko. Nzamba poni yo. Osalela ye, nanzo tope na motema na yo mobimba. Nzamba poni yo. So ezalaki mwana fali pou pande ba senta ki ma internet yindi. Ma pate komi mwindu. Siko ba sente mwana feregola. Feregola e sopio na niveau moko. Bande ko bozo landa bolo bake non Marie la opona olingara feregola te okumisaka fali pou pana mwasi na e yangwa no sali non. Davina Gola aza mwana star munene feregola aza star munene bandeko na ngai etambolaka boye siko mwana na ye ba sente ye ezelo mo ya soni to bomba ngote ko sente ezelo mo ya soni to lingaka bana na biso tant tozo bota bana na biso bazwa diplôme bake classe bake université biloko moko ya bongo esalinga pasi makasi komona tina niveau Davina Gola ba sente na Turquie avant na sa l'émission na bengi bienvenue makanga mutu amemaka Davina Gola na Turquie kuna. Pourquoi bienvenue makanga memara Davina Gola na Turquie? Parce que Davina Gola a looké affection ya papa na ye na mwinda. Davina Gola a looké affection ya Frère Gola na ndenge nyonso mesimba te. Frère Gola lingara mwana wana te. Frère Gola lingara Davina te to bomba poani. Frère Gola lingara Davina te a préféré na ye bana misusu wana. Bienvenue makanga mona ki alobi non pour akangisa Frère Gola munoko. Lokola Frère Gola azoko akomema mwana na France te, azoko akomema mwana a faire voyager mwana te. Bienvenue makanga tik amemi mwana na Turquie. Ezaki po Frère Gola kanga munoko na ezaki bongo. Frère Gola kanga munoko. Biso tout o sepelaki. Tant to monaka Davina azuli biso diplôme. Na postaka ngona les news de star. Et sengo moko na saka na ngona mutema. Bano ba neglijaka libanda. Bana o mibali na biso babotaka libanda ba neglijaka. Bana na bazaka mayele makasi vraiment bana wana. Ngana mutema ngana ndeko loba Davina pardon ya Davina. Chérie Davina Gola. Nando bana sa mutema ko meka kutu ko zwazemite. Nzamba omona nga. Nande koloba komeka kozwa zemite Davina kangisa Frère Gola munoko kende université tanga penza ozwa otangi pena donko ozuba diplôme ya likolo ndeti bana ya Weranson Gladina exaucé kende pe ba niveau na ya likolo kuna po Frère Gola kanga munoko ngana mutema na ngana nande koloba bongo. Tangu Davina azui diplôme na sepela ka makasi nga bi yes bano ba négligeaka bango nde bazaka mayele. Tangu Davina ke Turquie na salaka pe live na ebisaka bino ke na salaka live pena na bienvenue makanga
Merci na bienvenue makanga ndengo le kara na les news de star. Na salaka live na les news de star na confirmer le bino ke Davina akepoto akomi na Turquie. Po Turquie ezaka le roi poto. Turquie ba Grèce wana. Bandeko na ngai. Davina ake na Turquie kuna ngana kaisaki a continuer ba étude na ye a kota na Grèce akati sima ya Grèce akoti France bilo moka bongo biso tout to bande ko zelela ngo. Et sali mikolo ebele to mona rasu Davina te nzoka Davina zwa zemi. Et sala kinga pasi ça fait 2 mois ba betelinga lisolo ke Davina ba Saint-An na Turquie kune sali nga pe et sala kinga pasi ngalobi moi déjà na internet déjà makambo a faire ndenge bima déjà et sona déjà bien te ndenge bakenda na papa na likolo et ça la penza bien te mais azui souze mindenge nini nzamba omona nga na kota ki yango doute lelo avant na benga na salle émission na bengi bienvenue makanga na tuni bienvenue ngalobi bi producteur mwana o memaka na Turquie mwana frère Davina azana zemi bienvenue makanga yebisinga azana zemi te awanga ni meza lokuta bienvenue makanga je m'excuse ba respect nyonso na pesa kayo mais makambo babomba raté Davina za muta kotia na sambe tout Davina za lokola lumière partout au kende aza déjà na elongi ya faire egola mutu tout na Turquie yebi ke mwana faire egola azala kuna soki ba sente ya zemi aboti mabeza wapi eza libakuti bandeko na ngai pourquoi bienvenue makanga kosinga ke mwana boti te alobi eza histoire ya bana moya kota na kati eza te mais mai esopani soki Davina azwi zemi eza faute ya faire egola eza faute ya faire egola à 100% tele lelo mwana ke kozwa zemi faire egola ozangi mbongo ya komema mwana na France faire egola omemaka déjà ba makango na likango moko ya faire egola azaka na France kuna azwela epe ndako kuna na yebite soki babota na ye na yebiye likangu moko ya faire amemai na poto siko na place o mema likangu na poto mwana oyo boti na osumbi yo moko vraiment mwana ba sperme na yo eboti photocopie na yo vraiment po anite kokotsa mwana na France na Belgique pona bandeko bozo ndima te ke Davina boti ngana confirmer bino so na sali live oyo eza pona confirmer bino ke oui Davina gola abota aboti te azupe zemi azana zemi te mais abota déjà mwana kokisi 3 mois eza mwana mwasi aboti na ndeko ya bobo asalaka théâtre ya mwindu wana na sepelaka ne minga jouera bien bobo na peso bambote aboti na ndeko na azaka na Turquie faire egola nzamba poni yo faire akomi kokwe pona zana poudre awa te so mutu akomi koko basepelaka non faire egola tale siko memi mwana souffrance na Turquie ti mwana ke kozwa zemi soki mwana za na ba age ya mukie na place akende classe ake kozwa zemi tobenga yango nini tokondanaka ba parents par exemple mwana za na 12 ans 13 ans 14 ans 15 ans azwi zemi tokondani mwana te tokondani nde ba parents ezaka bongo ti alors Davina pa kokisi 25 ans te toko condamné faire egola osali mabe obeti mabe omema mwasi likangu na France kuna na place omema Davina gola tala Davina lelo bake ko sente et pas ndeko ya bobo asala ka théâtre mwana ngo aza na 3 mois kokisi 3 mois mobimba ya faire egola na matoi na misu il faut pesa ekombo ya feriana glo moko bongo loka ndeti mwana gloria trésoria donc feriar donc bolukela ekombo na ba commentaire la liska bardo mbote na yo Cynthia Malemba mbote na yo noelangia mama pata ba gros bisous Marlène Kitambo mbote to bolukela faire Davina gola kombo ekebala na o ya faire gola bolukela ebala na kombo ya faire gola botia faire esangana il faut mwana na koko ya faire akole penza faire gola faire gola soki olanda video oyo mema Davina na poto ozu déjà koko na place internet eyinda internet bakoma osala ba video majorité ya bato ba condamné au faire gola mema mwana na yo Davina gola na poto na koko na yo oya bota misika mema bango na poto bakende na France faire ebele ya mbongo za nango ebele ya mituko za nango ebele ya bandaku trésor kongolo yakawa kongolo ya ba trésor
Yaka na noir. Yo funa la te lo chapeau pona loba no bien. Boyebika soka mutu alobi na faire bozuba émission bokomi ko finga. Anga lokwa na sali sujet ya Davina, yoka ba analyse de salama na kombo na ya ko finga. Elo boyebika ko finga. Trésor Congolo yebisa patron na ofere gola, amema Davina na poto akotisa ye na poto na koko o ya zui. Nzamba poni yo osalela ye nanzo tope na motema na yo mobimba. Nzamba poni yo osalela ye nzamba poni yo osalela ye nanzo tope na motema. Esengo fere gola zui koko e na yo mobimba. Nzamba poni yo. Voilà, fere gola komi koko. Na ebi te soki bana na ye mususu babota mais na ebi ke fere gola zui koko. Donc voilà. Et ça si je moko ya esengo te ça fait très mal. Moi na o biso nyos to tiela ki mutema na mitema na biso tolba ki vraiment Davina ko trahir te. Lokolo ke mbutu na papa na yo omemi papa na ona media ko swana na media na ba oncle ya Davina côté ya maman ba swana déjà na fere gola. Il fallait qu'il part Davina Zoazemi. Il fallait qu'il part. Hein? Ça fait très mal au cœur. Il fallait qu'il parte Davina. Hein? Ata pasi, c'est mieux que tu sing ata na internet. Comment na wata YouTubers? Banda ko sala ba émission na internet, banda au foot aux ata mo ba 100, ata émission ba 500 par mois. Combien ata ngai tantine Marilo? Ata mo 100 e kozanga te. Hein? Parce que souffrance c'est les qui na Turquie qu'on est indi mwana ake no Zoazemi. Sora komi ki ake ko bimanande ko ya bobo. Eza pour na souffrance. Kozanga mususu ba papier hygiénique, kozanga ba caleçon, kozanga bloka mike o bana ba jeune fille bazanga nango besoin. Davina zanga ki yango na Turquie. Yanga kena ko linga garçon na. Ti pendenge mimi pe na zemi ya boti. O kote nga na féliciter Davina ezali po alongo lizemite. So ezalaki bato musu balingaki balongola zemi oh lokwa naza mwana star ekosala soni papa nanga fere gola déjà babunda nanga mbutu na fali pupa na internet so bayoki susu na zui zemi esa bien te tikana kendo longola so ezalaki bana misu balinga bakendo longola mais Davina longoli zemi te andimi abota alors to finga Davina te to condamner pe Davina te mais to condamner ne papa na e to condamner de faire gola to bamba faire gola mabanga ti mabanga ko zoye na dikosi tant et rotinda e amema mwana na France ça c'est pas gentil. To bamba faire gola mabanga na ndenga mabete na mabanga ke kotia e chaleur il faut mema mwana na France. Il faut Davina na koko ya faire gola ba kota France soit Belgique ou bien Allemagne et sopi faire gola makasi. Manque affection ya papa za na mbongo ebele ba mapango ebele mais moi nazo ke souffrir na Turquie. Est-ce que vous avez un normal? Eh ba fanatique à faire rigola. So izaki moi na fali pour ba santé mais internet ero nga vanda kimiate ba youtubers ba ngai bazwa sujet ya kokotela mbongo na YouTube. Ba santé moi na faire rigola ko santé sonara mabe. Toza ba parents et sonara mabe bande ko na ngai. Parents on nyonso se respectera pesa éducation pas banana e soki mwana azana moins de 25 ans tolo bakara to bangaka na 15 16 17 18 ba âge wana mwana aza mineur azui zemi ou bien mwana aza na 18 19 ba 20 ans boy azui zemi et sonora mabe na famille to yebi yango te et sonora mabe na famille siko o ezasko famille a faire rigola et sonné sous ma be makasi. En plus, si moi, on a ni Davina Gola, oh, bah, bébana na papa na internet. Faire Gola, kokaye ko foute la, Davina Minerval, te pas si ça, a un diplôme d'état na, et fallait mouta foute la raye Minerval. Bon, to bon, bah, soupouani. Fallait pour pas foute la raye, Davina Gola, mbongo, ya Minerval, pour avoir examen d'état na. So, ils aura fallu pour pas te mettre Davina Gola, zo examen d'état, te. Akenda ko senga mbongo, et pas faire Gola, pas foute à Minerval, faire apprendre kangela et porte. Voilà. Oui, NG Tiana. Faire rigola comme Coco. Donc, on a ça qui live pour confirmer bino que
oui Davina Gola abota déjà mwana koma na 3 mois aboti mwana ya mwasi aboti na ndeko ya comédien bobo na azaka na Kinshasa sala théâtre wana voilà nini subo mboyeba esali kaka passe na mutema po eza Davina il fallait qu'il pas aux oisem il fallait qu'il pas vraiment il fallait même faire likolo ke penza université il fallait bunda vraiment ok université il fallait kanga kaka ba posa wana hein yo pende kwa bobo lisusu mutu monika ko sente Davina hein base bele batondi na Turquie mutu moni akotaka ka zemi nde mwana faire gola mwana biso to bande ko tela mutema lokola faire a négligaka eto lingaka kende musika na ba étude na e akoma penza mutu munene penza faire kanga munoko na e siko na faire ye moko na mutema na ya seki olia yoka mawa mwana ba sente na kanisa sepeli ozui omemaki nga likolo omemaki nga na internet osambwisi nga na internet talelo oke ozwa zemi soko ozanga no na Kinshasa kuno nga ozwa zemi te wana makambo nga natangi na mutema fere na koti na makanisa fere gola na bimisi makambo eza na mutema na ye fere gola lobi na Davina boy ozwi omemaki nga likolo oncle na yo bienvenue makanga memio na Turquie kwa prouver ngai tala siko bake ko sente yo kuna papa ko tika la kaka papa soko memaki nga na internet te mais jamais ba nga ba tauzem makambo na zolba yango nde eza na mutema ya faire gola nga na koti na mutema na ye na bimisi makaniso eza nango yango na yeli bino faire gola il faut pas ola ke la mwana mabe bongo il faut pas na mutema na yo kanisa bongo ba na mwana zui soki mwana se retrouver na Turquie kuna eza faute na yo makangu na yo omemaye na France kuna pona soki sope aigle moi sine comme na s'il y a aigle jaune soki azana ba règle oke rotimola likangu wana oyo mema na poto wana mais mwana na yo moko makila na yo okoko meme na poto te alors faire gola toko bamba o mabanga mikolo ngana ndo salelo ba live chaque jour ti Davina Gola na mwana na ya 3 mois ba kokota France posa capable oza capable ya kokotisa Davina Gola na France ata boti kobote eza suka mokili te ata boti na age moko ya moki eza suka mokili te bokola mwana na yo félicitation ndengo longola kizemi te bokola mwana na yo soki ozangi miliki ya mwana yako senga tanga tantine Marie-Laure yako senga nga ata 50 ozanga te pona tindela ona Turquie e ozanga te bokola mwana biso bien wana mwana biso ya mwasi Feriariane Riariane bopesa ekombo ebala na faire gola bolukela ekombo na ba commentaire wana Feriariane il faut lata penza kombo a faire ça c'est pas gentil mwana kitoko bongo mwana nzoto kitoko bongo mwana mayele azoki examen d'état na Kinshasa biso tout osepelaki tele sika mwana ke kosuka azo souffrir na Turquie azola la place a bien te bienvenue makanga kokosa biso te o eza mwana star sokuta zangi semie aleka na internet ale l'internet esungae bienvenue makanga kokosa kinga na WhatsApp no te posolo na no okosinga ke Davina boti te zeli kamba soni te nana ngona Turquie ayebite ke Davina boti mutu tu aza na Turquie ayebi ke Davina boti siko famille bozo wanga na poani aza mwana star yango biso ba chroniqueuse internet tozolobela soka zalaki na mwana mutu te meto ngato kipango te faire aza star munene mwana na eba sente il faut kolobela ngo mwana ngo pe nani o ba bundana na papa na na internet il faut to lobela ngo po sonye zongi nde pa ya faire sonye ze pa Davida te bandeko nanga sonye ze pa Davina Gola te mais sonye nde ze pa faire po azokoka komema mwana na poto te mais basi na ya azomema bango na poto sonye za munene pa faire Gola ba fanatique à faire gola na ba proche ba sentir à faire so bolingara leader na bino boyebisa ye amema koko na ye na mwana na ye Davina akotsa bango na France ezo sopa ye so ezalaki polémique ya fali na faire me boleki na internet o faire azana bandaku fali asomba ndaku te faire azana bandaku ane bele azana ngo c'est kazana mbongo mais azoko kotsa mwana na ye Davina na poto te poani mokili mobimba deja yebi ke faire gola mwana na ezaka Davina Gola biso tuto yebi ezali kamba soni te tele lui sika mwana ke kosuka azola la place a bien te na Turquie azolia bien te mwana zana no muke 3 mois na maboko mobala ngo pa botisi azane pe na mbonga malonga te voilà Alphonsine Ngundu mbote na yo
RDC loko makasi mbote na yo. Mimo Esemba mbote. Blonde Gese Kiemba mbote na yo. Belange Mbelo mbote na yo. Oui, abota déjà. Kasi on a expliqué binote. Aboti te azape na zemite mais abota. Moi naza na 3 mois. Moi na mois si. Yango na lobit. Bande ko bokoti na retard bo bande la vidéo bo comprendre ni na lobi. Na sali live on a confirmé bino que Davina Gola oui abota déjà moi naza na 3 mois. C'est ça na lobi non? Botu na batu nyos baza na Turquie ba confirmer. Voilà. Au cas où mbote na yo président Tony Guérin ba gros bisous na yo. La reine de Rando mbote na yo. Emani Mboui mbote na yo. Jenny Kaleba mbote. Sir Louise Ndona mbote na yo. Jessica Mouye ba gros bisous. Bovike Boavida voto mbote. Laliska Bardo bisous. Ba osenga nga tokos 3. E komi tango tokos 3 fona longola. Na longola chapeau pour na respect na bino na pesa bino ba mbote. Déjà to sololi si jona yela ki voilà. Abosani nani? Blandine Blanda batongo mbote na yo. Cynthia Kasai Kapinga mbote. Lucas Hermen Sacha mbote na yo. Laliska Bardo. Alphonsine Ngundu. Leni Amisa. Nasa cotisation hein. Asher Brandi mbote na yo. Tisia Bolenge mbote na yo. Junior et Dorine Okapaya mbote. Voilà. Non, ça cotisation, hein, pour na Davina Gola, comme c'est so, parce que faire bien. Fallait pour papa retia cotisation, Tina et pour pas retia, na nani. Nana ketchup par retia. Tabou fatu top modèle par retia. Comme c'est royoka soni faire rigolo au coup façonni ma casse. Non, c'est la cotisation pas fallait. Tangu nana bosa ni kutu détail moro. Tangu Davina zaki na zemi, azo souffrir makasi. Bato bazara na Turquie kuna oba bazaba fanatique ya Fali. Ba ebisie to benga Fali pour patoza na numéro de téléphone na e. To sengela yo mbongo. Fali pour pa pesa mbongo à maternité, Fali pour pa pesa yo mbongo osomba bilamba mbongo nani Davina boyi. Albita papa nanga bayoka na te na Fali e osa bien te. Et so papa na ngai tika na souffrir kaka. Ba conseiller ki kende ko senga lisungi pa Fali. Ba ebisa ki e Davina mutaboya ki pona ko sauver moi le coup moi papa na e. Mais nga je crois na osenga. So Fali pa tindi na olaksa bino ki atindi. Et poa. Abel Chika mbote na. Fali poupa Jamba poni. Zamba poni yo fera komi kokwe zamba poni yo osalela ye nanzo tope na motema na yo mobimba zamba poni yo fera komi kokwe to sepela ye fera gola komi koko la faire foufou et sigazali. Faire à komi koko fallait na komi kokote non hein non fallait za kokote faire doubler fallait mba mo komi koko koko ngope ya ndenge nini négligence na yo mwana ke ozwa zemi uzana mbongo musunga mwana te lelo mwana akomi na aboti mwana Ferrarian Nzamba poni osalela ye nanzo tope na motema na yo mobimba Nzamba poni yo osalela ye Nzamba po fera komi koko Ferrarian nanzo tope na motema na yo grâce mbizi ola sande ba yemba lebo yemba te Nzamba poni yo osalela ye Nzamba poni yo osalela ye
tope na motema na yo mobimba gamba poni yo. Fali Poupa sunga mwana Fali Poupa sunga mwana faire egola zo souffrir na Turquie, voilà. Bienvenue makango pimina kinga information moni siko. Esika mwana star azali okansi information ko ebomba. Bienvenue makango. Na tunyo na WhatsApp lobina ngake e faire na Davina gola botite. Aboti aza mwana star photo lobelango. Eza faute na bino te bato ya côté ya Davina, mais eza faute à faire egola. Aza star munene fala zo ba responsabilité na maboko. Soko tindaki mwana na poto mais siko akomi na université alingaki na olanda ndeko bobo te ndeko bobo asalaka théâtre aopesa eni na Turquie kuna bato ya Turquie balobi asalaka na ete voilà ce que Davina suki falaki pa nzamba poni yo bon nakeba kanga suki ana rendez-vous to combien 18h. On a rendez-vous à 18h30. Voilà. Tokutani lobby, live msou lobby. Chaque jour dans dossier la faire rigola live pour na ame mamwana na poto. Faire rigola ome mamwana na poto. Merci. Na bossa nini. Sita Malemba mbote na yo, Caramel mbote. Dada Lipasa mbote na yo, Adèle Amisi. Mbote Laliska Bardo, merci beaucoup. C'est pas une teinture nanga. Ça n'est bien. So Laliska Bardo Andimi, c'est que ça va. C'est que d'accord, c'est le bon on Fali Poupa. Voilà. Mila et Mbote na yo. RDC lo kwa makasi bisous. Eric Masiatima mbote na yo. Emanzalou motema ya sœur Brigitte Kiazola. Zoro Mabela ya Batuya. Cheval sans tache. Pati Bofondo motema BBC, BBC Nzongo motema, Gigi Mboma mbote na yo, BBC Nzongo motema, Emeli alias mbote, Tabou Fatou top modèle. Tabou Fatou faut comme un sponsor nanga, il faut mon abak ça va comme un 7. Florence Bando Antonio Mbungu Madjabou Gospel, Hercule Banvoitou président Lito de Castro, na maman Amida baza 6. Tabou Fatou faut comme un 7e sponsor. Voilà. Alphonsine Ngundu, nazangisi nani. Baby Kachala mbote na yo. Merci beaucoup, Baby Kachala. Hilary Marie mbote, Adèle Amisi. Napesa mno bambote pona kata information na yaki nango déjà bozui. Donc voilà. Titi la merveille, bisous na yo. Ricky Konda, juif noir mbote na yo. Ya Jonas Mbese na Montréal. Ndekwa Weranson, ba gros bisous. Elliot vieux Elliot bambote na yo. Deble Kinanga, Shakira Gucci, Angela Meza ya batu ya Bagbo. Honorable Prince Tukuzu Tokos Sentira Fali Poupa. Patricia Ikele mbote na yo. Kongo na biso mbote na yo. Eva aussi mbote. Président Tony Guérin mbote na yo. Guy Pindi mbote. Élégance RDC mbote na yo. Congo na biso. Bifi offrande mbote na yo. Mireille Biki. Joveline Ngama mbote na yo. Marianne Jeskins mbote na yo. 12e dame mbote. Marlène Kitambo mbote na yo. Patience Ngoi mbote. RDC loko makasi mbote. Bovike Boviada mbote. Sœur Louise Ndona mbote na yo. Bibi Twambi mbote. Gipindi bisous na yo. Voilà. Na pesi binonso ba mbote. Nazangisi nani. Edo dollar mbote na yo. Abel Chika Star mbote. Tisia Bolenge. Mami Gisela Daniel. Mamumukuna na Afrique du Sud mbote na yo. Congo na biso. Tata Po ba gros bisous. Adrienne Kabongo, félicitations Nandengo Boti. Voilà. Alphonsine Ngundu, Blandine Blanda Batongo, Marlène Kitambo, Emine Siakembi mbote na yo, Laliska Bardo, Lamou Jean Baza. Voilà. Jenny Martine Masiri Kambote, Mama Colonel mbote na yo, Nkadichon Kita.
Bibelu Kadichon kita na Montréal Canada mbote. Bon, nasukisi Angèle SK Congo Mariana mbote, Sandra Kadima mbote na yo, Mama Colonel mbote, Amour Rosé mbote, Sita Malemba mbote, Amira Joseph mbote na yo, Patricia Ikele, voilà, nasukisi Glocking bisou na yo, Virginie Kabongo Betwab, Binda Kaluji mbote na yo, Maria Lusamba mbote na yo. Voilà. Rendez-vous dans un souki koki, faut pas que kanga souki dans 20 minutes dans un bima. Ah, dans un hôtel, dans un Montréal Canada, na utaki Afrique du Sud vite fait pour nous signer contrat moro boye. Donc dans un hôtel pendant 14 jours pour nous mamba coronavirus. Donc voilà. Donc, si vous avez un live mingi koto yo, donc dans un hôtel awa, na Montréal, Canada. Bon. Bandeko bo lukanga na Afrique d'ici, déjà na zonga ki ezaki kaka l'air et tout, ozana mukanda bien, so ozana passeport na yo. Nga za canadienne, donc voilà. Na go voyager partout na mokili. Et poids. Voilà, na bosani nani. Et na kondi. Ah oui, na kondi. Nakondi, Nzambe, Nakondi, c'est vrai? Oh, naza munene, nasa dans un régime te na kimimbangu te na sali sport te. Donc c'est que naza boy. Si on a kondi na sali régime te na kondi kamba ouais. Mais non, bon finga ino ba Louis Vuitton na ngaya si ko comme na ba konda. Bon, na susa na nani? Zanga Moussaï, bisous. Oui, Noëlangia Mama Pata. Nazonga déjà. Dans un hôtel 14 jours pour le coronavirus. Les femmes seules avec Wi-Fi mbotenayo. Shakira Gucci, on a banda kukobwa kubanda kalavan kutokota. Shakira Gucci motema le roi Simba mbotenayo. Fille de Bosange, ba gros bisous. Argelin Mondo, bisous. Habiti kaka style oyo esali yo bien. Ah, ceux qui jaune bo esali nga bien. Merci beaucoup. Ricky Konda. Merci Juif Noir. Grâce à Sita Malemba, Karine Lukubama, Mbote Nayo, Prinel Mbama Flore, Mbote, Sœur Louise Ndona Mbote Nayo, la liska abina komita IS, la liska bardo yo bongo nanga. Na Hollanda nana ketchup bafana kai ese nana ketchup bamba o mabele na on na taille S c'est que bien Ricky Konda lobi na kondi teze lamba mte bimisinga bongo et poa Gauthier Kweli alobi na kondi Mwamba Kapi mbote na yo. Merci beaucoup Shakira Gucci. Logo lobby c'est que bien. RDC Loko Makasi, merci beaucoup. Mami Gisela Daniel Mbote. Nana Montréal, Irsil Toukana, Nana Montréal na hôtel. Pour la corona, loko na bimaki na kenaki Afrique. Donc voilà. Persia Bota, Nana Canada. Belle Ange Mams Mbote na yo. Président Tony Guérin, Blair Guérin Mbote. Blandini Blanda lobi libele Kitty. Mais ya lor libele et Kitty. Ma belle langue Kitty a invité hein? Je sais pas. Binonde mutubo mona. Et bando comment ingati na kingo ma belle comment ingati na kingo abo moni. Et Kitty Mwandam. Ezaki awa. Ezaki awa. Siko e Kitty Mwam kiebo ikomi. Ça va? Tony Age Mbote na yo. Patricia Ikele. Bon, naka sato suki awa. Dominique Kumba Mbote na yo. Natangi bino nyonso. Flavien Nguimbi Mbote na yo.
Jenny Martine Mbote, Lissi Mokoti Mbote, Thierry Nzungu, ba gros bisous. Voilà. Oscar Makiese, Marlène Kitambo, Natangi Bino Nyonso. La diva congolaise a kenda wapio. Bibi Muzinga Mbote, Queen Claude. Oh, abia sepete mabele nange kiti. Yeswe. Ah. Queen Claude, Alita Chamala, Nadej Dubal Ozawapi. Lorraine Mabiri Mbote Nayo. Ngango Gracia Mbote. Belange Mbelo. Cédric Kaninda Mbote. Philly ZK. Bisous. Irsil Tukana, Alphonsine Ngundu. Patricia Ikele. Nasali chirurgie yani ya mabele. Nandeni ke nakatisi mabele. Non. Maman langaza non na Afrique. Bande onanga mususu bakota Canada, mais maman langa ya botanga zana na Congo. Siko natindela maman langa mboko tena kesa chirurgie. Na bao basala ka chirurgie so mabele, masoko, libumu, matama soki bravo bazana bambongo na bango. Ndeti grâce mbiza za tala na mbongo ebele ya azaka na ba 10 millions azana bambongo. Ngai. Tena sa isi chirurgie te bandeko bokomi non. Ya nini? Mabe nange ezalaka boye. Peut-être elamba oyo nde bimisinga boye mais yango ezaka minene. Nakatisi nanga te nasala pe chirurgie ya mabele te. Mpona bandeko bokanisaka mari loko asala chirurgie ya mabele nasala yango te. Mabele nange ezalaka naturel. Naturel. Donc voilà. Na Kongo mikili ndo olata maputa yango bande komona ngo bien te. Bande na longwa Kongo mikili na koma kotika ngo ngebu yango bomona ngo bo remarka te na mabele minene. Na simbi eloko te na katisi te na salisa pe te na yebi ndenge basala ka chirurgie te ndenge bachuba katonga na yebi te ni ya matama ni ya misu ni ya munoko na salisa te na kota hôpital te. Voilà. Nini susu. Rétis Line, ba gros bisous. Bon. Patricia Ikele, yon te pose une question à répondre yo. Appelle masqué Mbote na yo. Hilary Marie, voilà. To suki si awa pichu ma passa Mbote. Voilà. Ezalaki ngai wa bino Marilo mwa animatrice na bino na salaki live oyo pona ko confirmer bino ke mwana Ferregola aboti Davina Gola aboti Ferregola komi koko. Nzamba poni yo osalela ye na nzoto pe na motema na yo mobimba. Nzamba poni yo osalela ye